Bokese eza te. Mbabi na nzembo. Pitika pataka pataka pi kapi pataka président ko pasuka. Bakangi protocole mobimba. Ya bureau lelo baza mosala kolongola kaka ba musicien na ba orchestre. Amonaki musicien te azo répéter. Oh, mais aza musicien faut répéter. Po code vocal ya la bien ya koyemba na orchestre. Ngaki namoni Fuji azo répéter na matete, balongoli Fuji. Soto balongola Fuji, yo koyemba Fuji. Yo koyemba Mombamba. Wana Mombamba. Yo plus riche que Fuji na public. So balobi sikoyo babeta bata papa chéri na kita na yolo. Nga na Congo lisolo. Mwana mtaka sansa azolinga tata komanga na bimi avant yo yoka esala ndeti na ndeti bamadese tomona bambongo totikela bapere badame na palais mokolo asasa facture ya bapampes ondoko olata mpo biso okoli na couche yo pampes te nga mpe couche akushe po bato ebele lelo mwana pampers biso ezami leta tozwaki ya fufu mais soki kotomona kokatana mo examen leta na yo poudre ya journal yo poudre journal nga fufu yo poudre te oh, yo otyaka yo nde nini nga mpe nayebisa yo oh. Nga fufu na journal. Ah ok, fufu esika mpe na biso biso osisi biso. Oh, yo esukaka epa na nini te? Parce que babisaki biso, parce que soki ala examen etaki type traditionnel, biso nire promotion na biso tobandaki choix multiple, nayebi te. Bon, lokola toza, yo olingaka na makambo oyaka mokolo to tokozonga na baage, nga yo komisaka nga mokolo, yo komi mwa moke. Epo eloni ezalaka yo ya mokolo. Lelo tuninga boye, oh kolo, bozosala biso na so na ye kala, tika kolongola te, tobakisa te. Oh kolo, kolo, merci. Jansi oleni no. Tenga na pose. Omeleni. Tenga na pose. Nga na olobela oyo te. Bato botalaka nga na ye, bokomela biso bacommentaire, mambo alobaka nanga lelo, lobi nanga boye. Tenga na pose elo nini? Mokili moto achangeaka, moto achangeaka. Jansi, yo dego telemolaka mokolo nanga eleki na émission te, lelo change. Tenalakisaka oza mokolo ya baporte parole, bagilis, bapetit na yo. Nazobi mais lelo mamutu nga nasala yo mpo osala yango, tala bato ya bacamarade bocongolais aka ndenge nini. Eloko nga moto abomangaka bacongolais, omona musicien moko azobenga vene grand, soki grand nabengi petit, asilika. Nga petit te, oh, mi so obengi motu grand, retour à grand, faut abengi petit te. Congolais acomplika. Donc congolais aza moto oyo atambola na parasoleil, mbula ebandi, abangi kombo ke parasoleil ekokoma mpe parapluie. So mbula ebandi, akangi parasoleil, arespecte, andimi apola. Or parasoleil ekomaka parapluie so mbula ebandi, échange kaka appellation. Ezala noka parasoleil. Ah mais oui, ndenge na kati ya biloko ozolia, oyebaka minute nakomolia matabisi ya loso, minute nazolia oyo matabisi ya madesu batielaki nga, minute nazolia matabisi ya mbisa okawa ya, oyeba ngo na kati ya sani ozolia, odetecte oya matabisi. Mais congolais detecte na oyo matabisi ya Blanchard Mosaka, nous avançons. Omoke ndeko nono asila te mpo naseka prouve na miso no. Te sikoyo, Zacharie Bababa, ce que je respecte. Te moi, pire vieux, pire vieux, pire vieux, pire vieux, pire vieux, eza lisolo ya monene ya Wenge, ezaka emo te. Même confrère na yo mibale bayebi nango ma musique te, bango mpe batangaki, babetaki, bakendaki faute, babengi yango match ya Picasse, mosusu babengi yango ekosimba te. Charlie Prince na Ken Piana. Charlie Prince ayeba mama musique te nde. Te, bato ebele nalandaka bino na TV, la plupart de vous, vous croyez que la musique a commencé à son départ à partir ya Fally, Ferre. Bon, peut-être ce sont ces éloges. Te, natalaka bango na se. Bapesa position. Kopesa position etali bango wana, mabanga na bango, makambo na bango etali bango. Nga bine kotala bato so tolanda, toza baéducateur ya masse, ata tobetaka masolo ya chronique musicale, il faut bato baprendra quelque chose de nouveau chez biso. Aso moto azotala pena boye, azomona mena, oh, bando bandeko ozo koexpliquer nanu po ebele na koexpliquer kaka plagiat, bayebi yango ti plagiat na musique, plagiat esalamaka mingi ndenge nini, ebele bayebi yango te. Lelo lelo misa bakoma baprofessionnel, agarde le rythme, alongoli yo maloba, alongoli, agarde le rythme, alongoli yo maloba. Tomona petit nanga Shikito, nasepela na démarche na ye. Awa pinzoli nanga etangi suzi belle saison, c'est Papa Wemba. L'Afrique sonei, awa pinzoli nanga etangi, yebake pieki ezali bandi te, c'est Papa Wemba. Oso atuni Papa Wemba, soki ye so aya bavie na doka boko apa Papa Wemba. Mais ngai na biso eza Papa Wemba te, eza Tabulai. Papa Wemba nazwa mpa Tabulai moi, soki ntango ekompala nga azongisi eza nzembo Tabulai. Ozomona teke motu oyo historien, et puis naza riche na recherche ya musique. Eza lokola latune abeti kombo nini nabenga yo, Anise Pedro na ngai, mais c'est Dizaiko. Evevevevelina balongoli kaka maloba, garde rythme. Ntango tata asalaki, ntango tata asalaki, nayebisaki vinanga mpo ya kozela yo, seriana beni ya mabo yana oro oro naleli nabebisaki yango wana. Donc bayebi te plaisir ya kolongoli maloba, otiki rythme. Ebele bayebi nango wana te. Ebele bamema biso kaka na rythme Fally, Ferre, c'est bon, basala vrai ndule. Mais avant bango, musique ezalaki, musique mpe change. Lelo tochange mwa ndenge na biso, or tozala mpe na bandenge na biso mo balingelaka biso. Chaque pays eza na identité nango ya musique. Soki na Baguadeloupe, na Guadeloupe biso awa matokita zouk, afo betaka ba amalala eh, abinawe tikitu tikitu kabilola, bazaka wana bazaka de varie na bango. Soki mpe na Jamaïque, biso awa ya kaka wo woman no cry, baka na race na nini na bango, rasta bo banda kobeta reggae boye te. Soki na bakubano kuna, baza na ba wantalamera tuka tuku waina bana afo kubano na bango. Mais na Congo mpe toza na rumba na biso. Lelo Allemagne endimi rumba na monde entier. Oyo tonégligeaka, oyo tozongi tokopi Baivoirien, mpo biso na Congo soko obiti lelo nga na ndenge mabe te. Nga bamisiki, badaju babolaka na bagims babolaka. Donc gloire à Dieu, grâce eza ezopanza na monde. Mais nga ti lelo na ebinisanga te, na comprena pango te, nasepelaka nango. Maintenant namona yango eza dansante te mpa nanga na ndenge mabe te. Marie mpe nalinga bima, marie mpe nalinga bima bo totya nzembo moko boye, Maître Gims na Dadju, marie akobima nango na toza na Congo. Ezodépendre mpe na bamarie, edépendre mpe na génération, edépendre mpe na oreille. Bon, toke yo sikoyo obima neti na nzembo nini? Nani, ngai? Bino bango batuna yango baquestion te. Mais mwana liboso atuna papa po abuka lopango, ezali capitaine azotuna arbitre bio, tosepelaki nango te. Omoi te makino ayebisaki arbitre. Songa na bima na obima combien de fois? Te, napesi exemple te, natali liboko avanda tuna yango. Bon, yo nasepe na mariage boyi baki yaki moke, liboko yaki monene. Seke yo na obima mpe te. Ngai bino batunaka bino baquestion te boye te. Neti namonaki na makinosi na bimini arbitre Real, match Real abeti ya mabe oyo na Paris, bandele debi ya petit nanga Mbappe oyo Benzema apoigné gardien tibi, gardien aza dernier rempart, soko poussière kaka moke, mais batiki ati na ye. Bon, ya makambo eleki eleki nango, voilà quoi. Mais badie loin te. Yoza Barcelone? Na mutu ya Barcelone et puis Paris Saint Germain. Natali faux match ya Real. Real papa. Oh, mais eza oboti mwana, oboti motema te boye te, oza comprendre. Donc soko lelo mbili ya bele na Congo, oyo mbili ya bele na Congo asili noki te po ani yamba nga na ye maboko polele, obalaka na libala na ye de pouvoir sengeli omobe. Je rappelle à tout le monde que nous sommes, c'est normal. Hein? Nani azo vide te po nini? Nani azo vide te po na nini? Mbiya belle po bayambanga ezali. Mama Tshala. Bamama Tshala Mwana baninga ye, nga sina bali ye, baomba eza barecto verso, eza banzemba kobalela yango wana. Yango bazovide te. Bato ebele lelo, bato ebele baovide nzembo eza te. Sikoyo Wenge eza na bamulolo, eza na badaniko, eza na baniki de, eza na bakaskito, eza na bakini ebouge. Bato bakoti kasho 4 jours ya pamba, soki 2 jours ya pamba, basali sango eye nzembo esilaka te ti lelo. Bolo babata bango basili, bolo babata bango babeta match ya bapoto mike, bwa mitema mabe, bobanda babeta match ya poto minene. Musique ya lelo, clan Wenge moto eyokonza yango. So obima na clan Wenge te, okopia Wenge, clan Wenge, parce que na bakokolo Wenge bamema mokese na poto. Fabrice ake nango poto kokolo. Okomona, okomona masala nga Fally Ipupa, moto abima na clan Wenge te, azobana bino ke chaque jour mpo nabima na kopia devie wana. So clan Wenge abongeki na esila oyo bapanga na zoba, clan Wenge esili. Na bachroniqueur oyo baminimiser projet wana, s'il faut dire quelque chose, parce que ebele babika ndule te, point barre. Na force bango te. Ebele na otala bango bongo, ezolakisa biso degré no na ndule ti bongo, ezolakisa degré grandeur ya mutu na musique. Biso biso mo topropulse yango bien, tocommunique yango bien. Naobana yo lelo, natuna pourquoi lelo tuna bachroniqueur yango misato oyo bazwa na makambo wana, tuna bango le 27 décembre pourquoi tobandi na concert samedi na 12 heures. Papa Chéri abeti concert ya président Sassou na ma campagne na 20 heures, akebeta concert ya président ya famille ya président Fatshi na 21 heures. Bokese eza te, mbabi na nzembo pitika pataka pataka pi kapi pataka président kopasuka, bakangi protocole mobimba boye te. Olela pitaka pitaka. Kasi banzembo yango ya lelo, kilelo na bino yango wana, kilelo na bino yango wana, banzembo yango yaka nango bukaki te. Mais Denis na bino abikaki bukaki te. Liputa mere ekokwea, mambo ebebi. Mais nzembo eza te, étoile montante, mais nzembo eza te, il n'y a pas de chanson. Bana banzembo, banzembo eza te. Kasi soki ko bazobengisa bato yango te, bafête ya minene. Mais sikoyo babengisaka bango mpe peut-être jour babengisa président de la République, ya mafête ya mwasi ya président, fête ya ndeko ya mwasi ya président, babengisi bato baza na banzembo te. Bakobengisa nani? To nalali, to tuna nde to na kolota. Ngai nazobana oyo namoni, moni namoni président Sassou abengisi, namoni président Guillena abengisi. Yo betelanga masolo soki nalali ndenge nakokanisa. Mama professeur Sila, lelo soki ozwi ndoto na kasho, okufi. Joseph abikaka mpo mamulungu abengaka ye. Lota alaya na kasho kitambo, kota na kasho kitambo, lota liloko moko biso bisi fati mokili kobonga, okufela na kasho wana, tokoya te ya solo te. Bajoseph bazwa bachance wana. Bato lelo banzembo ya nango te, sangage ke nga eya tokanga parti oyo baluka o te te. Sangage ke nga lelo naomona bato ebele mokanya basala succès ya moto ya cigarette. Pa moto ya cigarette esilaka, pa milinga esilaka, pa moto ya cigarette esilaka. Banzembo nango eza na courte durée. Yango benga baa na courte jour. Mais oui, parce que pourquoi lelo na babato oyoka bayebisi ngai na basonera bana mike lelo na ntongo na baninga maître Waza suprême kolo mikili mwa Belgique, babeau-frère na ngai ya sa voyagaka trop, même na likolo bandeke bakomosala ezuwa bakomoni mingi. Donc otami na babar bayebisi ngai balutumba bazosila te, bantesa bambadilu yambula bazosila te, omba na sali nyonso esila te. Mais tu dois aussi encourager le jeune au boyal. Mais bakomande kasi nasalaka bango bo mpona kodécourager bango te, mpona kolakisa bango kele bapiki natiaka bango mpo basala nzembo ya bien. Bapiki natiaka bango mpo basala nzembo ya bien, parce que ebele nazomona osala banzembo ya bien oyo omona. Maestro Fabrigas akomaka vrai. Petit na nga bina fili asalaka mpe nzembo moko boye dar, babeau frère oyo bakomplika basere na biso, apesaka ne eloko te, mais sere akangama na ye. Oyebi nzembo bango te? Okomona licencié alingi illettré, bolingo ezosimba bien, to comprendre te. Mais petit sere akangama na semeki oyo nini, semeki apopola bamoto awa, mbona nde moko akosombela kisi te, mponi bapere oyo bamelaka kisi ya mwana azobela te, moko aciki bameli wana balare te. Bapere wana batiaka kisi bo mambo akala bon mo okende na mwana clinique ngalema ezobela te, kisi ya mwana otyango bo olasaka na poison te, bokisi ya na poison. Donc bapere oyo bapopola bamoto bakomi loko ba RTNC na bafamille na biso, mambo ebembe mtaka bisa basango baza trop, babokilo yango, babeau frère yango. Omona mpala bango balongola transport kala na cabine na bango, makota na mapango ya bafamille ya mwasi di bopesa mbongo ya netre di bino bopesa mbongo ya phase te, tiko tokokata bino babeau frère batanga ayeda bango alakisa soki non basere bakangamaka na bango na love, à part love tozoki kopona bakangama na bango te. Omoni nzembo fo ya na thématiquement parler ya la fort seri mo mpe petit nanga Innoss B. Félicitations Bina Filé, Fabregas. Petit nanga mpe Innoss B série so naotya wana, naotya bawata te, mpo bawata bango yaza wenge, bango bakuba na bango banzembo. Naotya bajeune montante na biso au moins roi petit na ngai Innoss B série moko asalaki nga plaisir. Abi moto olingi osala bulo te, moninga bapesa yo. Mobulo mobulo. Ovandaki na kwe, opike piko memi ebele no mpo biso bakoma bon otangilanga 23 mwasi ayebisi no alinga mbala bapake oli oyebi soki nalinga mbala mbongo esoki balinga mbala bapake yoke otangilanga 23 30 obimema oyi to bazonyokola bapala bato babibende omonika pa souder bakisa su poids oyo bakisa koma 38 bon chaque côté 30 30 na 40. Yo Arnold Schwarzenegger, Arnold Schwarzenegger asali film azwa mbongo, Rambo asali film azwa mbongo, yo bana otanga 33 obima hémorroïde. Omona mwasi aleki na tata moko alemba libumu monene, azoluka ne mbongo, azokosoka kasi kilelo. Basele baye bakomi kovona baba ma verre ezotoka neti bati verre na région, nzoka verre na mesa atya mopesipesi mabe kita alingi omona mwana fete boma mama buka mbeto buka mira bavoisin. Mais lelo ataka na lelo moko batikeli mwasi afesitaki luketu, donc soki arate yango avi rate okadi petit tya oyo nini atuna petit bo oyo eleki ba oyo tu wapi yango. Bapere bakisi tout. Papa onyokama na yo. Nzoto. Baposition oyo basi balukela biso wana, baluka ventilateur koma 24 6 bukami esalaka rien, ebotisaka te. Ngai na tokuta na tata na mama, yo mpe tata na mama yo amona olandanga na makambo tobuta, tokuta soka tata na mama bi mukanya position ya père na mère ya tobimela te. Baposition bapeti balukela biso ebotana nango mwana te. Soki petit yango tabengi kaka na hotel so ya fone nde na réglé te boniko ya na calendrier oyo so ebota te na famille biso. Mère na calendrier. Oui, sans forme petit sala nini oyo, kende nini oyo, sala boye ntango biso kaka na réglé te. Oh, na ndeni. Na ndeni yo moko mi docteur yala masuba. Namona masalaka moko asenga mwasi masuba, docteur te asenga mwasi masuba, ndoko mpe mwasi atrikaki ye. Vie nanga mwa daya vie mataba kiala Mwasi akosi ya na zemi, apesi yaka na masuba. Nzoka mwasi yango adefi basi mpe bapro adefi masuba moto azemi. Ela. Nzoka asala erreur ayebi te ke pa mataba hôpital dispensaire eyalaka. Taka ye mataba apesi infirmière etala yango abisi infirmière abisi te nga azwaka masuba bongo te asuba maflako na biso. Fia azosuba na kolela. Babeti ye te aya boye zemi ata mataba emoni 100 dollar ya zemi yango azwa ta 1000 francs tika lingwala toso abunga toketika bina na osili Saint François velodrome na lingwala wileri ngai mata awa botia na kita liboso na futi le 1000 francs komisa ye soki abunga bunga na lingwala mama tala vie mataba koyaka lelo esalama bongo te te kasi na bite ye mosa 24 000 position mais ntango akosenga biso azwi zemi ekomi famille na kobotaka te yo tozofamille bazokamwa soki makambo azemi ye mais toyekoma mpe toyokana ye boye te toyokana ye boye te nga aza na baengagement na ngai mais ntango ndokende omonaki engagement te. Donc ozomona, donc bapetit na biso na encourageaka bango, natangi nzembo inonce bi moko na encourageaka bango ba bavrai bapetit baye na makambo bien, mais mpo babima il fallait Vodacom. Kasi nani asala conception musique ya Vodacom esala bato totalaka Vodacom ebimisa bango? Nani? Alain Makaba. Mais Alain Makaba aza fait partie na quoi? Na banani? Na les quatre administrateurs, fait partie na Wenge. Donc lelo Alain Makaba aza géniteur ya Innoss'B, aza géniteur ya Iglesia Mawete. Mais bino ozomonaka Alain Makaba asili meme ta bato abemisili bino oyo Makaba aza Wenge boye te. Sikoyo ozomona mpe tozongaka mpona biso kena bato tu babimaka na Wenge neti nani. Osukika wana mpo bajeune mpe baebele namoni osukika wana. Omena azotanga oyo baleki bango na kombo, bato so bamisusu ota na moko aleki gaz Magaz Mawete na Innoss'B na kombo, opesinga moko te. Bagaz Fabuleuse mpe bazali te, peut-être ka 2 minutes, ah peut-être mingi 2 minutes. Bopesa chance ko, oh bopesa chance mpo na plan asali oyo asali nini mokolo bokayela balembongo na ye. Ah bopesa ayika sikoyo ti avant wana abeta babiloko te minga nayebi yango te. Nga soki oyebi oyo edenga me na marché de disque bagaz bapetit na biso Innoss'B baleki ye na kombo na ndenge mabe te, mais topesa bapetit na biso chance parce que kombo ezoleka banzembo, kombo eleki banzembo na bango. Ozomona problème toza nango? Or toza na système ya bakongo, mesure ya mai, mesure ya fufu, eya koteba pamba. Okomosenga mama, mama Clarisse, pesa na funa ozongisa so na sombi te. Bapapa se basalaki mesure ya fufu, mesure ya mai, ba un coup une flamme, ta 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 ta. Eh naotanga eloki na ba 20 ans basalaki makambo basalaki. Bamécène mpe baza trop te, yango moni ezopermettre bango te baévolue ndenge ezalaka kala. Petit oyo ayemba na bagrand na age ya mokie na musique congolaise, Bebe Chana te. Bebe Chana mei na tata ne moko. Te, ayemba, ayemba na bato ebele. Mais Bebe Chana bimpa Marai, Marai aza ne pa Bebe Chana. Papa mwana aliaka na papa aliaka mbisa sende andolongle basende te botokende bazalaki wana. So Bebe Chana asali faute, misise okogangile kasi olongwe boye te. Te, mais Bebe Chanda, Bebe Chanda ayemba na ba Windo Kolosoy. Oh, kai mpo na nani? So tata okasi so prince oyala tino tala gauche droite oka so batuti tata te bakotuti mpe te yo bapere kalobaki balukuta omona so babimisi na butu okende suba atio liboso oyo fa ya liboso mpo bokokuta na moyibi abeti moyibi oyo bakotio liboso moyibi abeti yo ya kimia na palais yaki baerreur ya mondele atiaki atina suka na mondele abi te bato bakokufa na tia toilette na ndako osuba bima libanda ezala liboso oyo ye voya liboso moyibi aye abeta moyibi yaki baerreur tondo oyeba te nazomona. Donc mwana mokie oyo ayembi na mikolo liboso so totali belaka alempela te, alempela bati alempe azotokisa madesu abuka manga. Yoka eloko mpa bazwili azotokisa madesu abuka manga, batindaki batika lettre na bandali mpa tata mwasi mpa mama leki mazotokisa madesu. Yo mwana mobali batika otokisa madesu oza na mwa moke okozikisa et puis madesu ezika mpo ntoni akendani bongo wera akendani bongo. Kita petit yo moto oyemba vo kita akiti kokende akei boba bakóma na stage bakuti Didier Masela guitare tokende na petit chat sa wera abengi mokulu yaka na mokulu aye bakangami ta pa makaba yabi eh esili atikala awa ya moko manda chante ayaki tese bayimisaki na manda chante Marie Paul bayimisi na Marie Paul malempela moto abandi makambo oyo bayembisaka petit na bango. Mais Wenge elobaka te moko mokulu abaki Alain Mpela chef du gouvernement bokete te na akoma chef du gouvernement te wazeka biso chef du gouvernement nanga Jos Wera alobi kakol kuna balobi Fally bato tout propre papa chéri abaki chef du gouvernement Wenge esali makambo. Lelo sikoyo akomi na slogan sika papa chéri, papa chéri mpe moto ya baslogan. Ye nyonso asala esimbaka te. Aza na pétrole, slogan mikolo. Alobaka kutu aza chèque à blanc yebaka kosalela nga talaka de maboko nete na koswana na Daida na Soraya pamba na Abraham nga talaka 98 etikali bo na mosala na ye électricien na vida na électricité. Nalambisi, narebongisi réseau, fufu ebeli, pondu ebeli te, babengani nga, babotoli mbongo. Nakuta na chef de l'État ndeni mpo na papa chéri. Boye te, mamutu namoni oyo mpo na papa chéri. Aza chèque blanc, yebaka kosala, remplir ba zéro no yo moko. Donc yebaka boulot, po alingaka bato bayebi boulot. Soki boulot te, bokopere na ye te. Yango mona biso na bande na biso na ndimaka ba bureau ya kala ke ba bureau ya lelo ba orchestre ya lelo econvaincaka nga te. Esalele ekeseni. Mais na bano bureau ya kala bandako ya na ba musicien. O ba musique, ba musique bazo ba musicien bando vivre pona musique, bazo na ba nzembo. Alain Mpela kota na ba nzembo ebele na wenge Alain Mpela. Bando ya na ba musicien, bazo na ba nzembo. Alain Mpela alala pa ba wasenga, Alain Mpela alala pa ba oso sango, Ferre alala pa ba oso sango. Ba vieux qui Japon bazo zwa musicien wenga koti sika ke lala ne pa na ye. Percy Tumba ne Emelia, Emelia avandi pa ba Roger Ngandu. Po azala na wenge azomona bureau ndenge azosala effort ke non, po tolia fo tozala na bato oyo. Lelo tokamwaka lisolo oyo totangi yango na Chik na Carl Belt na Canada kote elobaka français, bana réserve ya masango ya 40 koleka Mbuji-Mayi. Ese baba Mbuji-Mayi basomaka masango ya kosomba, mais bana réserve ya 40 ya masango na Carl Belt na Canada. Baleki Mbuji-Mayi ya kolo ko makambo na masango. Po baniata masango. Ba mayele na kobomba po bazotala lobi. Si, si. Pourquoi lelo ISC asala économie, na monde basala économie à partir ya tabati. Soki ale atondi amagasinaka, ayebi ke eloko nakokende kende kosusu te, naliaka nabombaka. Nde basala économie si mutu soki ozwi bombaka pe. Ntango nakoka soki kosenga te kobimisa oyo ayo. Yango taba balie basalaka ezuwa. Ntango bavanda na 20 heures baoyaki nzala, ye azwaka rimina, azorimine kaka oyo abombaki. Ba produit ya magazine tobenga na physique. Ba mukulu babombaki ba produit ya magazine, bayebaki lobi ekozala. Par rapport ya mise ebele baza lelo. Bazosalaka kilelo. Kilelo eza te, musique ya sika na musique eza te. Musique faut yeba, oya na port, na pesi mamba bureau. Bato bakala babomba ba musicien. Po baya na ba orchestre na bango, orchestre mata. Mutu wa denewa de bureau ya Verckys. Na tengelo bato amemela Verckys, po Verckys azwa mbongo atonga ba immeuble, atonga ba isation. Ayeli ebela bela. Eya na soki vangu na soki dia nzenza. Basali nzembo ezonga na 11h eteyi code de la route. Ekoti na code de la route. Sofele nazali kokamwa lembisa nanu moke olekisi ndelo bino bato ya makolo mpe bokebaka. Nzembo ekoti na code de la route. Bango bayeli Verckys ebimi na studio VV. Bango Denewade ndayela Verckys bela bela. Denewade ayeli Verckys choc star ya Bozi. Eya na ba défaut, défaut ayebani te. Denewade ayeli Verckys langa langa star ya les 7 patrons. Bajanana, Bevoloko, Badido Yongo, Babozi Boziana, Bevoloko Jonker, Baspera Kisangani. Banene Tchaku pauvre autokufa. Mutu ayeli nango Denewade. Denewade ayeli Verckys, Victor eza na be Meneya, ba Debaba. Eza na ba Joli Mubiala. Tala bureau ndenge azosala fort leader na ye ayebimaka. Ozo comprendre? Omona kwa ba vieux Nico noko Nsone amema ba mbili ya belle na boke na ba freezer. Otali mama mbili ya belle pa koma. C'est un niveau grandeur. Ozomona ba bureau ya kala baleki ba bureau ya lelo. Ba vieux Oso Sango, ba maître Magouche, ba vieux Kijapon, ba Lades Montana, ba vieux Liot Mondobe, ba bureau bango bayana ba musicien wana par ba oto yebi 6 wana ba administrateur. Bango bayana ba musicien tout ba musicien ba lâcher bango. Po bazala o bazala lelo. Ba pesa ba pantalon ya ndima tikala. Nga na mona conseil moko wenge kala po gana banga premier dumera wenge El Paso. Conseil kala na moni mukoni mutu mukolo. Alongoli sapato apesi musicien po musicien ya makolo ngulu. Apesi sapato apesi bilamba ne nyonso. Ye atikali na biloko ya musicien na nzela moke. Azala conseil sila bongo azwa bilamba kende. Tala bureau. Mais ya lelo batalaka ba émission na biso akangi koto salaki faute. Atindeli président tala Monsara ndenge azoloba, tala Roger ndenge azoloba, tala ndenge Sankara azoloba. Ya bureau lelo baza mosala kolongola kaka ba musicien na ba orchestre. Amonaki musicien te azo répéter. Oh, mais aza musicien faut répéter. Pourquoi vocal ya la bière ya koyemba na orchestre? Ngaki jouer na entraînement na bilima na beta na iziki tambo. Ba mukane bango to entraînement bango ba vita. Ce qui est lelo mais ba bengi ba iziki tambo to mosaka na vita, ay mais ya bureau na so lelo yango wana. Bango mona wana wata na libanda to na porte ba bengi ba combien déjà leader na yo. To mosaka ba wata boulot e bazui yango donc ba bureau lelo ba ba songer ba bi boulot te. Baza ba songer ba ba flatter na ba orchestre tout. Na longoli orchestre te, na ba orchestre ba wata, na ba orchestre ba fali, na ba orchestre ba ferre, na ba biso, na ba wenzi maison, mais tous les bureaux lelo 99% ce sont des flatteurs. Pourquoi? Pourquoi ba ba flatteurs? Parce que ba yebi eloko ba yeli pemene ba leader te. Donc on s'est retrouvé malmo pas devant Félix Tshisekedi. Abi okoti conseiller nanga, sozo yeba ti. Obanda ndeni. Obanda ndeni. Bano funda no baninga. Ah, eto komi kaka. Mais namoni Fuji azorépéter na Matete, balongoli Fuji. Soto balongola Fuji, yo kokoyema Fuji, yo koyema Mombamba wana, Mombamba yo plus riche que Fuji na public. So balobi sikoyo babeta bata Papa Chéri na kita na yolo, nga na okende te, babetanga te. Mais yo biro koleka na mwasi no, bayebi yo boye te. Danger. Nga ti lelo banda na kota Wenge, nga biro basakanaka nanga te. Nga biro nakokende likolo na tuna bina: oza nani, osala nini? Bakosacrifier nga mpo na yo, yo kosala mosala. Bazalaka partout. Babiro bayali, babiro baza invisible na visible. Nga nazoloba koparticulariser nga biro te, nga zo généraliser babiro mpona bongisa misike ya Congo. Soki olandi bamise, balongwa ebele na bato ebele balongwa, et puis balongolaka bameilleur, batikaka bafutere, balongwaka bameilleur po mosusu. Mais aza na eloko ya kosala te, se retrouver devant leader ya monene, arevaka na vie na ye. Mabeka omoni, obeti nga 40, obetanga na Afrique du Sud, nga na osala boulot na ngai. Mais mabeka fanatique mpe susu ya BCBG, tokende na Afrique du Sud, tokangama hotel, tokangama hotel. Bana kitambo toyebanaka te. Ngo soki abimisa elongi, abimisa elongi oyo, tokangama boye 2 semaines, tovanda pai mo. Nasepeli komona yo. Donc nazo généraliser tous les bureaux. Omeka mamna oloba no, bakokanga yango, bazwi yango su faux. Babiro ebele baye lelo bacopier oso sango, bacopier Beliot Mondobe, bacopier badenewade, banda koyela mise baport mpo mise atikala. Bayelaka mise teke obomaka bato mpo balongwaka yo, tikalaka yo, osalaka no eloko te. Grade no moto ayebi yango ata so président. Oyo babiro ebele, bagrade nango moto ayebi yango na mosala basalaka, moto ayebi yango président ozobule. Donc babiro na général boyeba eloko boyeli, bocopier babiro akala. Lukaka ata bamusicien yaka na bango, lukaka ata guitare yaka nango. Tika kotala o namoni musicien kuna azorépéter na nani o o ngai nanokesa na beta na izi ntango narépétaka, nasala entraînement na vita na bilima. Donc musicien na biso mpe okomonaka orépéter na musicien ya Maison Mère, arépéter na musicien. Lelo kutu Blanchard Mosaka, bamisu ekoma omona ndenge azalaka na leader, amoni ndenge oyo olati dikembers boye, omona so mpe amoni musicien batindelaki ye to apeye, ekoma prise. Oyebi ke dikembers ozalaka nango mpe nani mpe azwi yango, apeye yango. Mais olio oloba na président bongo ke namoni dikembers oyo Mosaka alati ndenge olobi ti mpo mito olobi ntango na expliquer bango bangam nalobaki babiro bayokaka neti lingala na kilatin, neti lingala azoka na kiwallon, azoka na kilatin, oyebi mosusu bakanisi mosusu. Olio expliquer président ndenge olobi ke so nalati ketch ya dikembes, bamoni bake mpe président alati mpe ketch ya dikembes. Olobesa président: ah, ketch olati e, tomoni yango mpe Mosaka mpe alati yango te. Faut batunaka président: ketch na dikembes ebungi. Po tomoni Mosaka alati yango. So président atali, abi te, yango eza mpo basaki yango moko te na esi, basaki yango de na bien. Il y a des places oyo ekokanisaka bato. Jalousie. Il y a des places oyo na monde ekokanisaka bato. Na église catholique, soki yo ye église kengo ado na église, bayela kengo divan avant naka na ba wana oyo kengo dono avandi yango, bovandela kasi bokokani na égalité. Soki nano mona général bakundi ye pembe na sentinelle na Kaluka te, na cimetière ya Kaluka esalamaka te. Thermomètre batili moleka, so ngai nayeba kosomba thermomètre ya sika. Babisika ntufu nazopika omona église, omona yango nyonso ye na sina croix, elakisi ke non, page eza baki tokokana. Hôpital thermomètre, na hôpital batiaka sina croix te, na église batiaka sina croix te, na cimetière sina croix eza te, pharmacie sina croix eyalaka te. Akisi batekele novagine bango bakateliaki kisombe. Nga so nayesomba yanga yayo basala sika mpo yayo bapauvre eza oyo na nango leader mpa koya nango basalaki yango moko te, asombeki yango de. Nabwakaka bato te, sanga mpa bwakaka bato na ntango nabwakaka bato mundu moko mpasa to leader moko ayaka nango de akabelinga moko. Faut kotunaka leader: eloko namonaki pa ya musicien na yo, namoni yango mpa na yo, ya yo ebungi. Et puis babiro susu nde na nga remarka, bamisusu bayaka na basystème, omonaka prise ndeni oyebi ke x akoma obima na danseuse wana. Kasi make na bana mosusu nabi ayebi eloko ayela, ayebi eloko ayela te. Faut nde baleader batuna bango. Naseki yo garde b, garde b ndeko asetrouvaka na likolo ya mokongo ya lion, asalaka nini? Amona kotikalaka pamba te, akoma luka lio basili, akoma bomba lio bazombokila mpo lio kozwa liboko na tia boye ta bomasili lio bamonaki pete akoma itili na nzoto nanga atikala e moso bayoki mi amati likolo ati biso vieta bambolo bakimi kote baza kota wenza monene ta wana Ituri. Soki molio ate na compte ya guise de reconnaissance atikeli ye mpe me motambo ekangaka nyama, bakosa nio batikela motambo eloko te, batikela motambo eloko, motambo ekangaka nyama. So batikeli ye lisala te, ata lisala te, batikeli mwa makila ya nyama abomaki. Nga asalaka pa Papa Chéri, faut monanga propre le roi Papa Chéri. Soki omonanga propre le roi Papa Chéri te, nakomosala pa nani? Babureau ebele baa baflatter, ebele baa songisongi, bayebi eloko bayeli te, baa différent na babureau awenge ya kala. Parce que faut baleader bavandisa bao, bapose bango baquestion. Te, na komba leader ebele bacomprendre bango déjà fa na yo. Parce que baofanda. Baleader bango mosala bango nini? Bango mosala bango jc pelas oye ofundi mutu, asilikili mpe mutu wana miso no. Soki atuna nde mutu yango te po asentir ke so nalongoli mutu wana, yo ye bosika lokola nga oyebi nanga nani vezaka atumbi wenge, papi le Charlie Prince atumbi wenge, Ken mpe atumbi wenge. Sikoyo biro nini azongisa te? Toa basi te, toa basi te ke otumbi totali no a mwasi ya te. Oh, président Joseph Kabila kutu moto ya logique na suka nanga aloba nanga 15 personnes te, elobi nini? Nyonso bozala bwana me mayele te boye te. Mare Olive kutu moto ya logique aloba serimo na o nani alia loboko na ngai te, alia liboko na ngai te, alakisa mosapi, lobi nyonso bolia mbongo na bango. Président Etienne alobaka yango te, bato nyonso balobaka na bango yango. Mende atelemi na États-Unis te, Mende atelemi na France te. Yango nabangaka ministre ya presse lokola Mende te. Yango abenga aka modèle na nga: "Laissez le Congo au Congolais." Ayebisa États-Unis: "Laissez le Congo au Congolais." Neti nga naliaka mpo na papa chéri. Donc so otumi papa chéri, ata ye apekisi nga, mais yo faut yoka. Soki apekisaka na nsima, mais yo faut yoka. Na boyi taka vie ezaki vie na nga te, mais naboyi vie na ngai ya mabele balabala moko vie na ngai, mais naboyi mpo atumi mpa naliaka. Mais omona babureau bazwa oyo baluli yango, ekomi nga komi so na faute, parce que babi eloko deva bakutela pembe na mokulu te. Nga babureau ebele rapela bango ta ntango mokulu abengaka nga ya 3 0 yalaka te, ntango abengaka nga ya 2 heures olalaka, et puis okutanga tata azwaka elenga mwana te. Ebele baya balandaka bamusicien, ebele baya balanda bamusicien, babureau. Otala bango na te. Bo tozwaka bango te, seke alobaka bien, to akumisaka mokulu bien, to akumisaka wera bien. Balandala na bamusicien, batikala bamusicien, bakende batikala obule. Donc baonso baleki bango, bamagusu baleki bango, barojani baleki bango, baeliote baleki bango, badenevade baleki bango, mpo bango bayaka na bamusicien, bamusicien balalaka mpa na bango. Sikoyo, à part orchestre na yo, na baorchestre wana nde toolobela ya bato tu wana, bureau nini oyo yo omonaki na mosika ke aopromettre aosala mosala ne malamu, oyo omonaka na ndenge ya mosika, ata na BCBG te? Te, mais lelo neti edi badiata ozoepate nga. Ah, ok. Namona baimage afali asali eloko, mona 8 heures 9 totali yango, omoni akendaki bureau, mais na suka nanga sentir ke non, nakosala mpe image na propulsion artiste na ngai. Bravo, c'est comme ça qu'on veut. Oui, donc bureau faut tomona rapport na yo osani po tombo Adidas ebima kala ta fo tobotama, ekota na tombola, mais ti lelo basala yango publicité. Aza directeur, oui autre chose. Te, nazobetelo directeur ete wana babureau te, alongo bakombo bureau te, biso kosala bakombo yango. Soki okoti bakombo yango, olobaka wana, soki otali omona baprésident bakwesaka na makambo tu bo babureau ya soki pa fali okuti di batia na bureau mo azokoma bademande d'emploi alaka te. Bureau kani ozomone wana ma osala boulot kitoko, parce que nazotala eloko master, soki osali yango na 8 heures 9 heures, omoni yango. Déjà omoni, c'est bon. Oyo azoya mpena na baclique ya bato ya kala yei. Mais bona bato ya sika? Te, bato bajeune namoni nanu te. Bajeune ebele baforce bango moko. Namona Inos Bera nde na bureau, talo bamamone ye moko, Gaz Mawete ye moko. Bon, nakoloba neti banani oyo namoni kaka na bureau. Mais namoni mpe nani, Francis Dibaya mpe héritier mpe osala mosala bien. Namoni à chaque fois omona héritier. Ah, mikolo, oui, mikolo Francis Dibaya, oui, na jo moko aza pa Ferre aka Barbi. Na Tracy Eleza nani? Te, Tracy aza chroniqueur neti ye, aza attaché, Tracy attaché de presse. Master moko azaka Barbi bopa Ferre alulaka ye. Bato bacommente, je crois naoluka na. Akomprenaki baa na adversaire de taille Fali. Donc bakobukana te, omona te eloko tu so Fali asala, omona mpe Ferre asala, Ferre asala mpe Fali, omona biloko ekoma okende mwa idem wana esalaka bango bakomprena. Faut tozwa monopole ya Wera JB nde balaka. Ah, Trésor Congolo. Trésor Congolo ayaki porte parole ya komani mama politique. Masa moza Barbi bo akovo omone amonanaka même pas, mais il fait très bien son boulot. Ok, félicitations à lui. Même nano alongwa va ye lelo koma ofinga anonsa mpe mosala kitoko makasi. Oyo alongwa koma ofinga Ferre ya monene bo. Vasco Mabia. Mabiala, bon travailleur, bon bon, mais na kamwa change face sani balelaka basumbelaka te po bato bakabiloka mbongo, bato bayebaka pa Ferre. Faut amwa prudent. Biso bambiaka na boulot, tosali 25 ans na boulot. Faut amwa prudent, pesa conseil no opesi boye, bato bazwa courage ya kosala boulot bien ke oyo notumba mpo wuta faux. Il nous reste quelques petites poussières de minutes pour toleki ya ine litango wana etata yo pro ti olekisingaka ine. Blanchard Mosaka, na lire oyo ozomonela projet ya Wenge 4x4 ekowumisa lisusu projet ya balle de match te. Hein? Lobi? Projet ya Wenge 4x4 nde babandi yango bongo. Ewumisa lisusu balle de match te bo. Te, ewumisa te, mais ngai pa na ngai. Namona toto na fête na palais, tosibla na fête wana eleka. Le reste totala yango après, tobalisa mwana te. Epa ngai namona balle de match evanda na moke, ba protéger base evanda moke. Ba vie na biso, ba ya na biso, ba prêtre na biso, oyo basalaka pa toliaka kwanga, totya na eloko na bango poids ti na suka. So bakati makambo na bango, tokoni makambo na biso. Amakwa bon lelo, tolobela balle de match, tozolobela protéger base, tata bazolobela pièce contre pièce, sima tozolobela susu Wenge 4x4 tout terrain. Eloko monene bongo. Biso tozalaka na biso, mopaya bawelaka na mbeto te, ala mikolo kotanga soki congé esili akendaka na eboye te. O mama alali na mbeto na biso te, lala lelo na carreau. Akokende le 4. Ko projet eza nango molai te. Topesa yango ntango esila. Biso toza na za na biso. D'après nga mpe namona ntina nge toloso ba balle de match trop eza te, ba concert c'est bon. Mais balle de match dosé moke, protéger balle de dosé moke, projet oyo esimba. Po soki esimbi te, na kutu tozala projet pamba bandoki nango si babimi. Botanga esimba te. Po Congolais alingaka eloko bapesa ye raison. Soki naloba, soki nga te, nabali na bino nini? Obule, donc topesa yango temps, Sanga aza makasi kote kuna, Mosaka aza makasi kote oyo. Roger aza, puis Roger aza, Papi le Prince aza, totya yango poids na ba prêtre na biso na bato na biso tout concert esimba. Ba bato babetaka kaka deux concert. Basali quatre nzembo. Esili nango eza lokola mopaya. Tozongeli balle de match na biso, tozongeli protéger base na biso. Topesa yango nanu poids tokosala babi mbwa aza na makomi nalandaka nzela moko. Manke mpo parole wana mbinzo na 1000 pattes baboya yango. Mbinzo akebisa pe na ah nga na 54 makolo na napeka nzela mosusu nake yolo nakendaka yolo te. Mais ndeni bakumisi mbwa 1000 pattes akalima petit nga 1000. Balobeli nga te babule mbwa dose ya la moke. Merci Blanchard Mosaka. Yoka mama mpona wa kinyama. Sikoyo moto ya balongole batya bureau aloba makambo. Ese ayebi makambo. Bureau ayebi makambo. Ya mama na beto bureau ayebi yango. Dans place ya mbwa wana ezalaka bino erreur, hein? Ah, balio bafasha ti balio bayoka parole wana te. Ah, ngam na mokonzi ya banyama babetanga te. Ah, mbinzo ta mbinzo nakende te mlango vie 1000 pattes vie tama babe. Mpate petit tama mosusu bwakisa. Ngai kotanga. Ngako 1000 pattes. Balobi te bomita 54. Yo moko tana fois combien? Mokili eza na kaka bongo petit. Alors c'est exemple Barabbas moto adiamba gagner Jésus. Ay ba comparer examen Jésus na Barabbas moto adiamba gagner Jésus. Mambo ba faute mokili banda kala. Eva babisaki ye kolia mbuma oyo talia. Banda kala ba fausse oyo. Tikala bango basalo balingi. Okay. On est à la fin de cette émission, chers téléspectateurs. Affectueusement, je veux dire un clin d'œil spécial. Namoni ya Théo Zambrota Komeli. Zambrum. Ya Théo Zambrota. Zambrum. Zambrota, Zambrota. Je crois après cette émission, tout le monde en a Théo. Omna Théo Zai. Papé Siombote. Ah, il y a parlé na benga hier à tate. Le bina na kanti na Zaiko. Ya maman to batongo neti Zaiko. Zaiko c'est mais il y a le que tchana lokolo. Ah, mais il y a le que tchana lokolo. Ba pas téléphone. Ou ba Dikember so si. Ah, ya mamoto na ya mamoto. Ya mamoto ya mamoto bona la talanga boyo bureau ke. Faut tout na mukonzo. Bilamba no boye bungi. Merci d'être scotché. Oh, maintenant, moi, papa chéri. Ah, So, sur mon mon yaya, site. toi qui t'es, moi, exemple simple. Na moi, papa chéri. So, na la, tu fais ça image à nani. Moi, na léopard sera les gars, toi, ba tata, ba tata, maman la baronte. Lion sera les gars, toi, na mandefo tata la baronte. Moi, na mbolo, toi, na masika tata, tata la baronte. Pourquoi so na la, tu fais mon elonga nani. Bon, mon bilama net nani. On s'en promène dans le bureau, keba. Bureau dans le jean. Oh. On est à la fin de cette émission. Un mot gentil, na bandeko nyonso batalio, bato nyonso baozela. Eh. Projet Wenge nini lisusu? À part projet Wenge, na ngine lo Actualité moko ABC. avant na loba. Actualité nyonso tozaka dimanche na Bibwa. Tobeta na Bibwa dimanche. Bato ba ebele samedi toza na dimanche nde tobeta Bibwa. Nanga beloko moko boye nyokolaka nga. Nini lisusu? Na 1857, po mission nazangisaka mwa insolite te moloko ya sika. Na 1857, na 1857, 129 femmes bazosala na usine, bazosala na usine ya textile neti ba Itexco. Bake ko déclarer epai ya patron na bango. Babi patron, toza basi tozosala to dîner biso heure ya service. Misusu balobi patron, komisa biso salaire mona mibali. Patron ayoki bongo abengi ba soda, abengi ba sase, babomi 129 mama na 1857. Na 1904, na 1910 na conférence de Berlin, bapesi Jour wana, journée de la femme, bafemme basalaka baatelier, babulaka nini, bakokóma nango mpona baya susu émancipe makasi. Mais nakamwaka journée yango, le 8 mars wana oyo babomaka bamama wana. Biso awa esukaka na liputa. Mona mpena mokonzi alati liputa, alopesa to conseil. Liputa eza na pani te, eza mokolo ya réflexion. Bamama, eza mokolo bocomprendre ke bokomaki émancipé, eya mokolo bocomprendre ke bamibali bandimaki bino bokozwa salaire moko na bango, eya mokolo bamibali bandimaki baréduire temps de service na bino mpo boza na bana na bandako bobokolaka. Eya journal liputa te. Mais lelo ekoma eh, naolata te le 8 mars kala mingi. Libala uti ekufi o na libala mpe ekufi. Omoni mwasi abida te, omoni mwasi afonde te, libala mpe. Eya journée ya réflexion, moko babomaki bino. Eya journée ya kolela, mokolo botyaka ata fleur na bacimetière bamama. Eya journée ya pasi. Okanisaka bamama. Na découragé bino te. Même le 16 février, baboma abbé Valentin mpo asengai bato babala na église catholique. Mais lelo ekoma fête ya Saint Valentin. Makambo mosusu botunaka ngai e naza nano. Quelques salutations na bato batali yo. Napesi bato tu balingaka nga mbote ebele. Namoni fonde na biso ya libongo, Fonde Nzinga, ye tobanda boulot place moko. Fonde Nzinga aza na banda na boulot na palais na ye, navandaka chez Fonde Nzinga. Namoni masa nanga Mukania, grand joueur, leka Richard Mukania. Namoni tete na maboko banque, PDG Alima Imona, maître Auguste Mukadi, ya Oso Sango, maître Magouche, ya Jonas Mbese, petit nanga patrio. Napesi mpe petit nanga Olivier Tinga, Sandra, Olga Manta, bambote ebele. Numéro nanga 09 98 12 37 12, 09 98 12 37 12. Napesi mpe Bienvenu Mangwata mbote ebele, paza pasteur Clovis Fimpa, Fimpa, Cordon Fimpa. Pesi bango bambote mpe baza tokana ine ditambo okenda nanga desene te. Soki boza na gwaye, soki ndenge nini. Merci beaucoup. Bana lobaki mabe, bolimbisanga, monoko ezanga lokolo, me beta mpe libaku na mutu. Ok. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Pichu Mansia. Nous présentons nos sincères condoléances. Et puis, sans oublier celui qui était derrière la caméra, Rudy Bonté, qui est l'homme géant. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Yannick Bongondo, quatre fois Mobali. Ngouli Kibonge, Litungo La Goma, toi-même tu sais, Bana Poto Nyonso, Apesi Bino Mote. On est ensemble, il n'y a pas de souci. Je rappelle à tout le monde que nous avons reçu Blanchard Moussaka 1, de porte-parole de Wenge Musica BCBG de Papa Chéri, Bin Adam, qui est figure emblématique de la musique congolaise. Rappelez-vous que bientôt le projet de Wenge 4x4 sera disponible. Ba combattant, ba combattante, boyamba projet wana. C'est une manière de vendre la musique congolaise, c'est une manière d'agrandir encore la musique congolaise, c'est très important. Restez branchés sur nos programmes de Congo et Sengo, officiel télévision. Merci beaucoup. C'était Jean-Cyl Wonda, attitude égale respect. Congoli solo.